Kota ezeka musute okozwanga imoko awa lienda lisofote bo sonja bolingola misamba disamba pana lende nyama zamba sila ka songote. Ou artiste na bino aso Ferrari na sengi na bino tubo s'abonner massivement na USA Congo Télévision. Chez nous à moto Sahara lelo na tongo. La chaîne des événements. Chaîne à Kota, la chaîne à Solo. Papa Mela Azevedo. Donc vous se retrouver. Awa, ba mission kitoko, ba gag ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko. Tous s'abonner massivement. Awa. USA Congo Télévision. Ma image claire. Pour la carte pour mon émission Star face au micro avec Yemei Nadine Botalata la 48 mémoires de la presse. Bangonde oyo babulaka ndenge wana bayebi kete noko aza mutu esprit parce que mon il faut respect à la ezana baleki obaye tozo respecter bango mais ba obaye bazo ningo respecter bato bakutite siko tant bazo mankaka déjà ba mikolo moko boye pana ba biso ba noko bankali to koli na ba barumbu to vendre yana ba grand prêtre be spray belé oso comprendre donc to timba tongo ba biloko wana pana psele karaté tout comme to gola la pe boye via le bon briefing na longolio pour une raison moko boye na yebité tout comme na goza peine erreur moko boye pour na zaka humain via lobby na longolio donc ceux qui osaki prêter et vous la passer pour na yo mais kolobake kobanga c'est trop dire sauf que nazalaka vraiment na posaté jusqu'à là et comme belanga te peut-être ngamo bon ça la groupe nanga eza kobanga te mais mutu tout est abongisami asa la groupe mwana oyo babimisi ba pistonné mais lobi baluki akomi ko boya leader wana biloko wana pe isala pe que ba leader mosusu baza la ferme. USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Na pesimbo te na bato nyonso bazolanda biso monde entier na USA Congo Télévision kande na lobake Nadine Bouffy aza apo na bino lelo o na meme bino moko ya artiste comédien ya mboka na biso ya munene Brifi na kombo baba akseleli susu Tanti Linda lelo tozana awa. Bonjour Tanti. Ouais, bonjour Bofia, bonjour na bato to bazotala biso nzamba bateli to monane susu lelo ça fait presque vraiment ma année, mais ça va. Et puis, on a profité de Sambote na Laurent Sokoko, le pétrolier sponsor officiel. Bambote Bele Sigaza, le boss Laurent Sokoko. Et puis, Mbote na ya Jimmy Bela ou on dirait qu'il y a Soudaf. Il y a Jimmy Bela ou Bambote Bele boss vient à Boston, on est ensemble quoi. Bref, vous ni confiné mais lesquels on déni. Ils ont continué avec les cas bien parce que nous avons battu les bisous de Bele basi maladie. Pandémie a dérangé le monde entier, mais tant qu'on a parmi Batouanate, ils ont grâce. Mais quelque part, ils ont moins stress parce qu'ils freinaient presque tout. Netsinga Nazagi déjà na moi visa mususu après ko utananga tournoi na utaki ya Ituri. Et salut que na ye pour na makambo yo faina kene même Angola na invitation Laurent Sokoko faina kene bamboka misusu et pénalisé entre-temps batebele ba vivre na ba auto du jour. Bah cop quoi mais ça va quand même. Lelo Bouffy tontoye ba Bouffy bando bandi musano ya théâtre lelo au 20 ans na 20 ans wana ozaka pa vi na ombalio okoli ezana ba bato musu banda musala nzela moko misusu pe babanda liboso no basala ba groupe pour côté lo boza déjà bien oui ben na ba star minene ozana car wa cheyo wa poser donc nous vanda kana groupe la mama ezani bolingo ka et là on a koyebisa yo na vie kozalaka pressé mais zalaka prêt parce que tout peut arriver tolali tolamuki président na nga na pesi mbote mama Mbalo Sombo Queen Mother la reine d'Angleterre mama Kikoso mona bolumbu ya batu nyonso me muta mona bolumbu ya Kikoso azate tokola mukape na tongo se décider lobi non na kifa na nga na poto pour la raison boye faut nous mukanda exemple tout comme tokola la pe boye via lobi bon briefing na longolio pour la raison moko boye na yebité tout comme na goza peine erreur moko boye pour na zaka humain via lobi na longolio
donc ceux qui ozaki prêté et vous allez passer pour nayo parce que au monde a peine qui était non oui bandé ko ça sortir te quoi mais ngai lokola na yebi déjà qui était on a père na ngai naza mael depuis nazala na ye n'entendez tout ça toujours na yebaka déjà ko komiyebela au cas où que j'ai sali boye nous allons toujours bien on a protégera toujours ma relation minene naza nango mais kolobake kobanga c'est trop dire sauf que nazalaka vraiment na posate jusque là et comme belanga te peut-être ngamo bon ça la groupe nanga eza kobanga te mais mutu tout est abongisami à la groupe mutu muso ko se retrouver plus koleka mutu ko to sali groupe mais ça na sima ya mutu ezo dépendre pendeni bozo coacher na mutu na yo na président nanga na mabena malamu te se comprendra naza toujours na ye to mesani et surtout nalingaki na amour vrai nalingaki pena mingi a conseiller nga petro donc azangi mabete mais jusque là nazana Bref, na bi ki na groupe posé belé na kati ya groupe ya viemba lostombo mutabime zaka yo bakao debu bazawana batebele bazawana atala nzonzi bamona na kate eloko mote so viemba lo mutabime na mbonda nzonzi to mikotisa mona nzonzi yo moko. Merci na question na yo nga penza père na ngai amemanga na nzonzi te akotsanga na nzonzi te prévane e banda kozala pena problème ya kosakana te soki ayoki kena ke tourner quelque part yo moko bika monde en nzonzi ndenge zaka pena kisongi nango bon mosusu poko zo kisongi mais mosusu poko zo kisongi te moni masolo ya poto bata poto babeta ngo penza te o noko mo alala kalem tuna difficulté place moko boye moi bata poto bobeta ngo na ndenge batakini ezate donc ndenge mona bata nzonzi e banda kozala siko pasi tango to kutani na milieu ya nzonzi ngile msunga na ye na ndenge ki muyibi na so luka ngape na bima nazala o nazala lelo baye batanga pe kombo nanga na ba pe ko somba lipa na kwa na ngole na dépendre toujours na mutu mais na moment wana peut-être tant beaucoup tana ba vena biso bansaka la ba to mususu ba père na biso abeti ne pe liso na nenga mabeti na leko na mwana na ona tournage ya major nazaki na mwana na tournage ya Alpha Bokole nazaki na mwana na tournage ya Victoire Baginama nazaki na mwana na tournage moko songolo pakala mais tango sango ko yamba la moko pas vie ba doza la problème est grave parce que na yebi pe ndenge presse père bana ko zolango te peut-être ezalaki kotala ke moi na ngala mosusu ba réalité les grands nzonzi moi na ko linga lemsa longwe après ko mona lem sous en plaire bon ndenge ando ko zolango mais ezaki bena facilité prévané na pe simbote na vena nga Jojo Molex ye mutu na loba pena merci parce que ye mutu amemanga na nzonzi to bana ko sana biso ba nzonzi mettant on azaka na groupe ya Molex mais na besoin comme plaire on a zoa ndenge na zate. Alors tant on a se décidé qu'il faut na bima na longue ba ve Molex ne ko ta ve mbalio na ndenge sali ke na saka na relation bien kana ve na Molex pour Molex ça be na ve na nga ya palais na ndenge memanga na major pas major bisadi na ndenge na bima alors ve na ngai Molex amona makamuni ni ve mbalio sala ye tanga memanga nga il va démarrer na ba ndenge to ya finga ekuto même ça ndenge ba bete bokonzi wa bien vu donc voilà et lelo le contraire vient fier nanga ya kolobake mona nanga yebani via bimisinga o nazali na sali be fort pe na yebana na bima pe libanda ba yebanga eza honneur ezozonga toujours kaka pa na ye donc naza sur côté wana père yemoko peut-être soka kanisaka ke mona ngo ninga zo luka sala boya ko longwa eza ninga wana te donc akoza na réponse yemo dans ce total bien que présent balaza motema mabe abomba bana na ye anga bimsa bana na te oui to lo bango bongo pour parce que dans cette orchestre ne ke toyoka to yebi ke préfère dans son chef ozaka eza bongo te ça yo na yaka chef te na commande chef mais tant ka au début na kuta bango nga na sali 20 ans mais c'est que ba ka au début ça 25 ans ponga na kuta ki ba Lolendo na kuta ba Safi na kuta ba Veligorodo na kuta ba Noël non kuta ka kozonga je crois na kuta ba Netre na kuta mo ba tebele bele misuba longwa ka o de bozati lelo mais eza mutema bete eza ka ke ndenge mutu azozwelango po ba mona pe ba ingratitude via ebi ke monde c'est une vitesse ba nzonzi eza na ba ingratitude mososo o artiste basala peut-être baby save mitema ba leader mwana oyo babimisi ye bapistone ye mais lobi abaluki akomi koboya leader wana biloko wana pe esala pe ke
ba leader mosusu bazala ferme. Mais côté wana nde na yebite ndenge vieux bane ko kanisa wane ko zala malamu nde yo oyambaye otuna ye. Mais ngai et après malgré kotomboka ya père na ngai banda bina ko zala problème abanda bina ko silika makasi mais nazaki toujours rebelle kaka mais zaki ka pona intérêt lelo na bimapo na kota pe na histoire ba beta pe lisolo na ngai nazala pe parmi les piliers au ba otanga na troupe la mama bazomona l'image direct de Mbalo Sombo yeo do nenga na lingaki nazali to mona na ba maison mère tant bazomona we ransom bazomona ba ferigo la ba JDT molopo ba Bill Clinton ba héritier Watanabe bazomona nengi makambe alaka ngala ba neko linga ko ma théâtre ngeki ne mnelo ko même musique ndenge kendaka. So totally bien que au sein la groupe T pour et nango yo to zona idée nango T mais aux idée au sein l'orchestre non ba série mo to moni brifa comme yemba yembeli Mamadou Aricho ayembi Mamadou ja PCG PCM tout ça di ba clip ba moto moni brifa zo kasute mama musique na ma musique brifa ça li sous-té M2 moi nze moko o flatter kaka Mamadou Aricho pour apesa mutuka tanga pesi pe mama musique po tiki na. Tu me plais beaucoup, Mamadou Aricho, oui c'est bon. Mon colali bonso na mon akio un pesa qui n'a fièvre sa malade. Chaque 7 heures moins, nataka kiti na kwena veni na bino. Nazongi lisusu, mama bibi chamala, maman na faki bengi Morgazina, princesse bengi. Bon, ngala za A majuscule, artiste. Donc, quand on y est surtout, na s'inspirer, quand on y est surtout, na la facilité, quand on y est surtout, na koti ko tia print na nga na ko tia mais sauf que na profession na nga pena na za comédien ou ils a comme bato mokilebi tant na mbelanga Mamadou Aricho à l'époque omoni bolamu leka ki mingi ya vio wana salanga bolamu maminga ndo kabelanga petro à l'époque là na bino na ko sala ve na nga nini le grand entourage na ngezaki déjà ba musicien ba so Ferrari na PC mbote ba te belé ba bejo Fataki et puis ba venanga mundible na PC mbote ba témoin belé et à l'époque Fabricaz a autor bimisa album na amour ba titre ne daka bina mike ba 3 minutes et yaka mon pepe mo kasika na bi menga vena go selo mo bu bossa ye baté na brisquet na kota studio nga moko na composer nzembo nga moko na ba ide bato mosusu na côté studio passe praya na bimisi nzembo na sali clip na mbongo nanga tango boss ba moni bando leke la ki komona ki artiste comédien yembi bonga sali pe clip ne alobaki nanga apesenga quelque chose na pesenga carte la benanga na pesio 2 semaines luka car mo baté ba 6000 à l'époque le moment on a zo luka car on est tombé ce que mona na ye ona yembaka ye na ye junior wa Richa Koufi que son nom propose apé faut à la mutu o lingo senga mutu la tata la kakio pendant que na douleur to Koufi la mona dona yango non que na lobby que na ko sala groupe T mais sauf que naza de prêter et en fait naza prépon na ngata artiste na makambuti ko komelanga mais naza de prêt au sala groupe T donc voilà. Dans ce total bien préfère yembela ki Mamadou Aricho c'est to ba ke ba comédien bazaba tama tolo donc niveau na yo le kay makasi bi fona bim samsuna bien te fona yemba kala ko pe mungongo eza na ngomso na yemba na mwa choral yango yembela ki dozaki niveau au calculer na ko bisa vie ndenge nini donc espérer que yembela e na minute so après déconfinement nga na zo déconfiné ba to pe na single na nga na zo bimisa nzembo ya le millionnaire silencieux Laurent Sokoko le pétrolier patron na PC mbote bola moleke belé na monika ke na sepelisa ye Laurent nazara pe na talent artiste na kokipe koyemba na facilité à composer na zape na moyen na ko futa pe studio na sali pe clip na nga eza juste pour na rendre ka hommage tant za vivant na bola moya salakinga noko jidoka luyalu na PC mbote na kata Luanda ibimaka na zolo ba Louge d'Or production donc ba Laurent Sokoko za patron oyo jeep na nga noir oyebi yango puma noir tawna kenaki Luanda mtasombelenga jeep Alix wana ye nazotambo na ngoti lelo mardo lelo na tambo lelo mosusu mais bola mwana na ko bossa na tena zo sale plaisir pour asala nga toujours plaisir à tout moment ndenge nazala reconnaissant ba vena nga ba casque serré ka poison na kata jobu ba Jean René Golo boxer KO na ko bossa na bango te ba vena nga Jimmy Bela o
Robo Sanga Bango TV nanga Aimé Kapongo le gouverneur de la ville de Djobo na minute ve makambo Sarana TV yo yebi. Donc voilà, ngana zalaka nanga reconnaissant na perdaka. To monete ato zawap. To na boutique à danger. Ba star tout balataka. Ba star minene. Pas ya 77 bola. Na Willery Croix Rouge en diagonale kaka ya station wana en face il y a 600 clim Malila Congo c'est 17 bola. Donc na relation na zanango na bengue brisquement to coach to ça l'émission pour ça la paix dans droit moko ya propre. Donc nengenga na gardera ba relation. Pour garder na ba relation yango pe esala kanga na zala ona za ndongo lobaki ke na zape bien na zape na bakar mais yango te ko sala ngaki décider ko na pressé yo ke nous ça la groupe. Lelo o batutu ba ki briefing na rôle ki mobali mais le to comprendre te briefing maman a commis tanti linda donc lui ko sa o taliba batu ba sala ba rôle la tête abi na rôle PD et foulier a kemi kili hôtel sous koto nada hôtel ke rôle la PD en tout cas te na obuka na te ngapi na kuma tanti linda et lo ne sali ke yo kuma jouer PD soki batangi yo na eloko moko esali succès cela veut dire au sala ngo bien. Briefy azam mona mobali ninga vandiawa na personnage na yepe ninga zalaka na basirno garçon fraîcheur lettre B en majuscule partout. Mais lokola na kati nanga naza polyvalent na ba travail nga na salaka à tout moment na répétaka yango pesa na ça makambo zo mona de gauche droite. Donc Lindo Kardashian is a rôle. Donc Linda za moi si et non PD. Donc Linda on se voit la jeune fille amitié qui Kardashian et on a rapprochement na batalo. Pour rendre rôle nanga ezala heureuse, ezala bien, batu babeta lisolo nango. Esenge na sala sko makambo na sala na pesa makambo. Ba mona pena qui était sali traveling na route na rôle oyo. Naza na rôle oyo mais elongoli ngate ke na jouer briefy ceux qui ba benga na film moko na jouer briefy na jouer briefy et ça juste ka ke loko ngo sali en plaire bato ba sepe nango tout comme na go proposer fanatique na nga loko muso asika ko muso subo nzamba pesa inspiration na beti loko muso ekangi bon jusque là bato ba confondaka et ce briefy ngo za la ligne est-ce que ligne ngo za la briefy ça kanga mais c'est là que nous ça on a ça bien donc voilà. Je bato azo ba ki ndebo sa ba rôle ki basi be ki PD wana bon mo sa on peut ndinga solo na c'est mon pebe ba vie par mo zo bino peso pe mambo mo ra bien o comme no pe moi si mais na ndinga kuzu na ndinga boye briefy na ndinga kuzu o comme no pe mo na ndinga solo omoni moto vandi na yawa mokile ebi soko sali rôle moko boye oza soda fo bato balo bamna ke job na mbila solo soko sali rôle moko boye na boye o jona China Rambo tu vois de so sali rôle moko boye za Thiel fo balo bamna ke za Thiel la solo de ba kanisela ka Gabriel par rapport ba rôle na ye de tout monde avec solo job na daga ndo ya solo par rapport ba film na ye donc ndenge mo na ngata na sali rôle mo na za la jouer personnage ya moi c'est il faut vraiment mutalo ba ngata ka bo na mo na réussite sali mais de vrai na koyebisa onini boluka ba ex na ngai o mi ko tuna bango ba koyebisa bino noko pena donc ni herbivore boluka pena ba momi o lem so alika na nzela na nga akoyebisa soki naza nani donc voilà naza pena noko ko bule ko te en dehors ya makambo oyo toujours sala wana na théâtre yango mona ka so naza na kata rôle wana naza tout à fait moi si mais so na bimi différence ezali na Tinelinda. Donc rien à voir. Ce que ça na bateau basala makambo wana parmi bateau wana ngana te. Mais bu fumo tout nga yo yebi ke lelo oyo bata théâtre tout ba komi basi ba komi ba lesbienne, mibali ba komi ba PD, kisi donc ma be makasi ye. Pour dans ce ko koloba ni na bateau baso sama ambwana. Bofia en tout cas loko na websa yo quand on parle que to comme attend de la fin, c'est vrai par rapport à la réalité au tozomona. Au monde tozaboye bato mingi bani ko envier bazo linga ko souffrir te bazo lingo zo attenter lelo nga nazalaka na baya jojo mandiki mapata omoni nga na tanga ba patron ezate ke na tanga ba komba bato mona sola na bango tete nga nazalaka na baya jojo mandiki mapata ba via na mandiki wana banda
asila te patron ya kosakana te donc akocrée yo akofula yo akosala yo akokomisa na niveau moko boye Jojo Mandiki Mapata napesi moto esika azali mboka eleki ebele vie siko oza nazoyeba te na minute so moto osolaki 3 jours 2 jours passé alaki so na Kenya je crois napesi moto ebele ya Jojo Mandiki Mapata nazalaka na bave nanga Claude Shepa la personnalité de bienfaisante mon vieux bato nyonso nazotanga wana baza bato oyo bakonseyaka nga bapesaka ngai refi makambo foke nango boye kozala orgueille te linga mosala na yo makambo ozosala talaki bakokopropozaka yo tokutanaka nango mpe ozomona tokutanaka nango mpe lemoso motu mo mpe boye amonoko ya nzele oke noko ya kosakana te odoze donc nga na bavi wana nazalaka nango te nga naza na vi na nga nga nasala bulo na nga kaka nde bulo na nga donc voilà batenir nga rigueur te bacomprendre kaka oyo baosola nde na minute oza briefi enon linda. Ok, papa na nga ndongo lobi na yoki mais eloko mo briefi eloko mo toyokaki esala ya biso mpasi makasi oyo ekomelaki Gabriel na camarade na ye Diane yo mpe oza comédien wana baya bandeko na basi ekomaki ke Diane abima na mwana Gabriel ntango okaki sango wana ozwaki yango ndeni. Bon, na vie normale je ne sais pas d'abord on a confirmé ngo te parce que namonaki yango na internet naokaki masoba yango tenter retourner à Gabriel. Mon Gabriel a rappelé moi chaud trop. Diane paie tout le monde a dit moi kala, natikali pour retourner été. Mais quand même, la vie normale, ce qui est solo, ils ont ma bé parce que bolingo c'est vrai tout le baril qui parle en agité. Tout le monde a même attend Macron. Na moi si naé, ils ont goûté madame au atangi ça je crois. Vous avez professeur naé. Bakoma moi c'est un bal mais surtout l'âge maman na kobota Macron mais balo va na bango ils ont beau se comprendre donc na ndenge tozalaka déjà famille boye et comme makana ba makambo moko boye oyo soki nga na lina lingale mosusu ndeko na yo to mwana na yo comme le ko toyé ba buzo ba na biso ba bêtise na biso na musala na biso to ndenge kendelaka ye akobima na nani te qui n'a déjà ma bisco boni sikoyo mwana oyo yo oyebiye o memaye akoli ya quartier c'est bon maintenant loba mwana eza mwana oyo ya moninga na yo bosala kane mosala eza lokola mwana yo boti place komika mabe ya mwana mais na ba love musomo na quartier mona bena serre wana moni ko kola na yo mais amoni bena noko nenga ko mi swag ninga komi bena ba omo so na ninga tandasa bolingo yozo lingo bengele msu ya bofia ya bana boni ya makasi bo donc nga pesko ta ke mettre exemple oh ce qui peut pas timba c'est on a besoin nga mabuka na daya obika ne ba ko mo kende mais sur le plan conseil ce qui est solo ils amabe parce que moi na wana za moi na biso bato ba koyi bakaka lisolango vrai ou faux ya solo babimi to balinga babimeza kaka mwana na mama na Diana mais lokola za makambo ya Sony déjà lekaki nango to umela nango te parce que ya kolamusa peut-être ba boya ko suicider quoi voilà kasi mais basali ba bengi ba lobby Gabriel azoka passe pour nani pas sala ngo na bana battu basé na mwani de sali passe bon problème nango ezali quand nde ba lobby Gabriel asala ngo na bana bato ngalo kana nga ne preuve te Gabriel azana vie na ye ngana na vie na nga mais ce qui Gabriel ngo sa ngo na bana bato je ne sais pas nana monaki nena lobe pe ne bandeli ke bolingo ki par agité faut botar no ki amitié bozana ngo na mutu mususu boyeba ni teza normal ça peut arriver du beau fa bozo betalem suna na jomoko boler musa da génération na ote mais ça vrai no ko akoli pe mbinga na maturité so bo se comprendre beaucoup le na bino et non sonde ni tenga mama mwana mama bolingo za drôle quoi ils a drôle il faut se comprendre mais so les a que na muto no yeba za mwana na yo ils a malamu telo gozo mana petit frère na yo tala imagine toi na sens na lo bona mona mabe ngwana mais na nenga love eza nango ba makambo voilà.
relation na ndeni na ba collègue na yo pour être théâtre pe bolingo eza nango te bo maka ndemo na ba musicien bolingo eza te na ba pesa no rôle boye bozo sa bozo boudane là bo sa mutam na coin na yo relation eza ndeni na ba collègue na nga na zara sa rancune sans pimpin na baninga na nga tout na ninga boulot mais sauf qu'on n'est pas des amis na ndenge pena que pas tout le monde à part mon jumeau à Paris l'esprit d'amour quant aux œuvres d'art et longa fête aspect à poto parerere na kati ya podakin directement azongelongo na mikili na pese mbote ya yebi quoi donc siende pena to ndoza na e palin à tout moment marambutu mais ba masa musupe to zakana bango mais on n'est pas vraiment des amis na nenga mabete nenga orgueil mais sauf que on se connaît peut-être quand on a milieu théâtre et après obi ba réalité pe quand to yebi marabi marana monde na bisto koma bina ko éviter boulot to vide boulot mutu na nzengi na nzela na ye po bato ba koma ko sangana mingi 3 4 5 bango de makambe komela ka bango batela ki mutu poison wali na dimosa mutu ba ki boya zongi boye enganda ngilima ba komo tsamno ba internet menga ils a pas ce monde ngana ba bêtise d'internet donc ça te répondre à l'équipe baninga maintenant que na se mi batela vraiment dans les bags ko perdre personnalité na ngate pour elamba so bebo ki na lavage mais na ngwa voilà le bien ko pour papa biki pour fi mazaka fier na baninga na coopéra na bango te ya kangamaka mingi na Micho Bozo non Micho na pesi mbote asa collègue na nga musala ko kangamana chaque jour non ezaki to kutanaka to kutana toza to surtout moto vona to vanda sans problème asa mutu na nga na ko boya ngote na ko wanga na ngote mais kena bude baninga non nga buda baninga te bangonde oyo babulaka ndengo na bayebi kete noko asa mutu esprit parce que mon il faut respect à la race ça na baleki obaye tozo respecter bango mais ba obaye bazo ningo respecter bato akutite so tant bazo mankaka déjà ba mikolo moko boye pana ba biso ba noko bankali to koli na ba barumbu to vend na ba grand prêtre esprit belé oso comprendre donc to timba tongo ba biloko na pana psele karate donc yo moko de tongo talika ka noko yo moko fo banga et puis tant ba biso eza pas so mona mutero ba mbote mo neto vendeni ko star neni noko leader ba yebi piso mbota respect na ko linga na perdre ba respecter alors respect on est sala biso charisme eza bien eza orgueil tous pepele ya mbetolo mobala mama Emeline Zemba na Londres na pesio mbote belé nazo profiter ko yebisa na ba fanatique na nga balinga nga yo moto za na ndeko oyo ba tampo ebetaye pendant 10 ans 15 ans 5 ans ba tampo isala yo ilongwaka te comme lokola cancer désormais boye bake kisi moko ezali kolongola ba tampo na kombo ya Gisnovit 4 jours tampo elongwe une semaine tampo elongwe et so sala na Londres yemoko Côte Gisno soko bengi numéro na ngana o peso numéro ya Côte Gisno o benga ye po ozwa produit wana partout yozali ba kotela une agence comme là parce que yo bika ndenge za la donc Gisnovit soko betikaka témoignage tampo na internet au mona témoignage au mona befini ça la Gisnovit voilà fito comme chité na émission ya bisota kana yambi artiste munene ba fan ne belé bazolanda yo okosali ti moi li soli okobetla ba fan no ba seka parce baza ba sepela li solo na ngana obeta izaka que moi muke bika bana mikende bazaka na mabatidi te mona boyango te mona moi muke obika bana mikiso alinga pesa rapport kota mama mona simbi roba ngai psa ikamaka ngai psa toilet ko papa bonga mwana komone C17 bola mama bini nini ngoma likamunini papa zaka trop agressif mama zaka madu likamunini mama bina papa C17 mobala zaka ndengola tso mona lingalo balikambo yo bangisi mo aloba ezala te likamunini likamana ngana loba moni ya yana waza na porte ya lupango wana ya ndako wana katikati azala kaso amoni ngana lati jeep na nga ya carré aloba na nga ona mata na nzeta manga na bona nzete na bukele manga C17 bola lobi quoi ona papa ya mwana ya yana loba no nini o mata na nzete bukela ni manga soko lati jeep carré mama na nga C17 bola tomboki li mwasi na ye omoni manga mwana ngakutana mandaka batu ndenge nini mwana koti kuna garçon wana seke akozole mwana tala boye soki mwana na zwi solution malonga te na kubenga no na ndako ba mama amema ngambo papa bimaka te C17 soka ke na boutique ne
ya victoire après yao mama zimwana avandisi obika ba mama nde bazalaka ta flatter mwana nde zalaka ki so mwana ya comme na âge mwana de ba période a feinté te kozala na bana mbali so teka na mwana mbali bozwa zemi siko ayebisi be mwana nga yoka be mwana oui mama oyebi tina yaya wana tindaka o sokola ti jipa carré o matana njito bukele manga mwana bi mama na yebi na ngai te alobaka o mata njete et puis aba o mata njete bukela nga manga so na buki na bwakele abi na nga mata su bien buka su mususu na buki ngo apa bisu mata su bien zali kolo tango boye tseli kolokoto o bendi manga mama bi quoi ayebisi yaya wana za yaya mabe alinga kata la caleçon olati mwana biya soyo mama chance nga pe nazalaka mwana mayeye munga ya soyo soki alobi na nga na matanzi te mama nalongola na nga caleçon yango imagine toi sikoyo mwana tia mataka ndenge wana alongolaka caleçon cela veut dire bamona mwana wana mwana C17 bola quoi. Ok, brief en tout cas la sec nabi donc quand des beaux fiers seka quand des bleus maintenant bozo seka Pamela Azevedo zo seka Poupou Yuma te pas zo seka depuis France au col badi na ba fan no bazo landa yo ko pesa mo ba mbote na pesi mbote na ba fanatique to balinga briefer la merveille boyeba ke des confinements o soki l'équipe bandikaka soki nzamba sali ngolu to kozala zala libanda bana ngola bazela ngai kisangani susu bazozela ngai en tout cas bazobenga trop tina ba botembo kuna na kokoma tina ba durba nzambe moko yebi na pesi mbote na Eder Jomele mokonzi ya Bangala na kati ya durba yebi sa vena nga Oscar One Serpent de Moïse le directeur vena nga Oscar One Serpent de Moïse bapeso bambote belé Eder Jomele komisa pena wana manager nanga na kati pena ba durba ba ituri mobimba wana Eder Jomele et puis na pesi mbote na inspecteur bolekwa na kuna na durba les boss Mitterrand champagne mwenzi bolamu epolaka te na kati ya bunia ndenge sala inga bolamu na kobosa na tele boss Mitterrand champagne et puis na madame na yo Yves Sulubika le manager merci encore na yo et puis na ebisi ba fanatique na nga ya ngola na roya soki nzamba permettre na makasa Laurent Sokoko le pétrolier mais boye ba déjà qu'après des confinements bana ya Afrique du Sud invitation ezali ya yemoko Jimmy Bela ou mon vieux albina ngane bazo déconfiné na oza visa pour une semaine na yana tala susu jobo ponga pena za la tamo à l'aise na mboka ngo sala bien ba mote be na vena nga Boston giama na pesi mbote na tous pepele ya metero mobala mama Emily Nzemba na Londres na pesi mbote na ngai na Lex Lumina na kati ya Canada ba mbote bele na yo Christian kwa vous tonton fantastique de Colorado na kati ya États-Unis Philo Lumingo aigle jaune ba Philo Lumingo ya pembe nango donc bambote be na Belgique na kobosa na ote Irene Dodomo donc bino tout quoi et puis merci na onongo ya mbingai Gisnovitz kande na lobaki kwa boso mbango elongola ba tampo et ça la bien et puis na ebite so na bosani nani quoi donc tout le monde soki na bosani bolimbisi quoi mon numéro bon faites pour bozonga facilement bo s'abonner na Instagram nanga page Instagram nanga Tanti Linda Losako bo s'abonner to commander ça la bien et puis na Facebook nanga c'est Briefy Londula Lutumba et ça la bien et puis na page numéro non page Facebook nanga et c'est Tantini Linda Losako officiel mon numéro de téléphone je mairie bien ba komelanga na ba compte wana hein ba komelanga et puis on va bien parler. Ok, nebi boza ki belé boza déjà ko sepela na mbebi no Briefy Tanti Linda boza ki belé nazo mona kuna lokola Christophe Kazali na peso bambote belé na bosani te bien na ngai moko kaska pangala babi mobali ya Lisette Lokele babi ba mwasa pembe azanga mbanda yonde skapangala naza ko yoka viwana bi ba viwana basala bakombokala que les 22 yinda anniversaire na beau rêve lo bana lisolo ya Caps Kapangala ngana mona ete me na yoka kaka ndenge ba yemba ye me na yoka na voix te Caps Kapangala Rolls mobali ya mère Lisette Lokange Caps Kapangala Rolls motema ya Lisette Lokange mama docteur oni na ko sala sikoyo neti boy Caps Kapangala mbala moko na yoke nde na okenda banzembo me na yoke na nenga lo Tantine Linda eza Kapangala Rolls pona so yoka ke ye azo sila te
Mon vieux Kapangala, mobali ya Lisette Lokange balobi ezande yo. Les 22 oyinda kaka anniversaire na yo. Christine Njora zawana. Yem ta simi masolo nyonso babi whisky nde whisky, champagne nde champagne. Tokuta na kuna na pesi bambote na nga na mama Pamela Zevedo, mwasi ya pembe, mama social. Mwasi ya papa Denis Witele na pesi bambote bele, papa Armand Chipaka. Na pesi bambote na yo, na pesi équipe technique bambote ingénieur Birio, na pesi bambote bele. Tout le monde est bala sima. Bye.